poto o wata memaki wana eza poto ya bien te amoni on kutu likoli poto ya bien te na ndenge ni c'était prévu akende directement Espagne wata sukisi wata lakisi ke non ba mama o Château Rouge ba no kanela wana ba sale lo côté ba memie na France na se Tour Eiffel aganga wata les poto ya bi poto ya France na Belgique so na France na Belgique akenda yite isinjora pour le ba wata li avec un orchestre nanga akuta énergie mi des mozo beta danger na Kinshasa. C'est une sœur que je respecte beaucoup. Mais bien kala nandima qui un orchestre nanga mais avant il y a un orchestre nanga finga déjà. Plusieurs fois on a longé. Tomba sankara na attaquer nga. Il y a na muta attaquant le roi été. Et pourquoi na zoa pour l'accès que au-delà de ça na mabe to ko sala na pe bolam. Ce te dit ko sala mabe. Tu ko na pe ko sala bolam. Et on a zoa sœur nanga. On a revendre la plateau na bagana mais qui interne na poto na saki boy parce que ça rend nous nzambe ta toucher à mitema tout à fait et bénédiction ta pas nzambe et passera par bas peut-être nzambe linga qui passer par moi mais je suis qu'un simple instrument de Dieu où il fallait que mon poto bon après kembe poto ta les poto tant mieux Merveille Rambo peut alobi loko yo toloba héritier Watanabe respecte Koffi Olomide. D'accord. Je vois héritier Watanabe na ba TV. Dernièrement na autre tala, binde vena biso quadre, vena biso boga, ala tarabia, yembara bien honorable, ba yembara kitoko, isala bien. Yango mona biso pe. Donc ça dit ale kaka na ba langage moko ya bien. Yenga na lingité que oui, aux autres bien les grands mon père, oh le bama bien comme Bokabouane n'enga bien, ils alla bien, Boutika ya ça la vie n'est tranquillement. Oh yesko a commis qu'on créer conflit entre Wata na Koffi Olomide. Papa bisabota aigle. Papa bisabota aigle. Papa bisabota moi. Pourquoi? Parce que nous le quartier latin, nous avons aucun problème avec l'héritier. Tolingate mutumwa lo bamala makwada alo bamabe héritier non ce qui est flatté Koffi Olomide a de nous flatter na banenye na ye croyait que ne Koffi memaki ba killer na ba prince na poto ko faire meme pe na poto ko ya ba no finir les sous wata meme na poto afinga iko Koffi Comment ça va aigle Est-ce que tu m'as pas na ya aigle là on mama la les gars mon pas ko le mama be ya ba ministère mususu d'accord on comprend mais nga sikota na domaine na ngawana na komona ngomwa bien te soki akomi ko s'acharner na nenga mabe na muto place a utaki bakale kima wana kima na ete zaka na ba jeune bango ngana ebisa bino ke non le quadre corps man monsieur l'ambassadeur yemoko mutatika ba petit na ye tout le monde qui n'a kata ba t-shirt na ba Bruxelles na moni bambuma watalier ya lili na moni bambuma na moni watalier tout le monde na Tour Eiffel akata ba nini t-shirt watalier a moni Tour Eiffel apesa mabela bakoko bisou tout le monde qui na Espagne na bina t-shirt na latina somango na kwa avenue Cristiano Ronaldo na Espagne na Madrid mais lelo ekomi wata mutu mabe qui sont joués dans le quartier latin, bah mais mais pour toter. Aya na BCBG, bah mais mais pour toter. Nous battez que papa chéri a une capacité, une possibilité à même pour toter. Mais bah mais mais pour toter. Aye pas ya fali, a commis ça fali secret, fali miliki, fali boy agenda pour toter. Mais pas héritier, aye pas même une année. Qui sinjora ke poto oyebi ba ebonyo babundi na héritier na orchestre wana ba Dadi Mola ba Kemina Wata ba masanga ba Francis Dibaya malgré tout ba repêcher qui na soukana. Bienvenue chez nous nos abonnés de Concept Touch TV hein. Bonjour, ça dépend Herbozo Bakou ya Kolanda émission na bino kitoko la vie de nos artistes au pesa marabout pa na ngamoko Cynthia Mbombo autrement dis-moi na popi ya munene la Kilimanjaro de la presse. Bonjour, bonsoir chers amis internautes bino batubota un peu partout dans le monde entier. Beau s'abonner massivement à
kati ya Concept TV car ndé na sarabino kene la ramino ba actualité biso to zara pona osana musala babi actualité ndé ezalaka vraiment mboka na biso ba ono bo s'abonner te bo s'abonner bo partager ba émission bo commentaire ba commentaire na bino yango esala ke musala vraiment et kene toujours kitoko na sima caméra Montréal babi toujours Fennec Mokonzi merci parce que bimsanga mbenjolo kitoko makasi bo na banda na bino esala ke eza daza marara ne bo monela nga babi un grand merci à papa et maman couple Milandu wana ba boss na ngai vraiment ba pesa opportunité à vendre awa mona popi ya munene leo na plateau na nga na zanga mokote na zana moko ya ba confrère na ngai to remeka un peu ko solo la naie sur l'actualité sur marambo kaka ezo s'est passé na réseaux sociaux nde baloba ke internet ezalaka église te biso soki maramba olobela ezali to kaka pona kolobela internet ez église te ba mo ba yaka na makambo na réseaux sociaux biso tout to marambo ezo le kana ba réseaux sociaux to olobela mambo kisinjora o papa na biso aliye o papa na biso aleki azaki kote pa wata akumisaki bato akumisaki wata lelo na wata babebali soki wata bengani akomi kokumisa papa mususu to ebite papa na soki eza nani to olobela mambo ya Caleb na Dinana qu'est-ce qui se passe na kati ya monde ya théâtre pourquoi toujours ba les retours ezalaka toujours na mambo ya théâtre en tout cas na zana vraiment ngamote parce que na zapenga mon côté na zana chinois noir mon caméraman si tu es d'accord fongola nga vraiment plateau na ya mabongo invité na ngai ya tongo ya lelo bonjour chinois bonjour Cynthia Mbombo bonjour na ba internaute tout bazolanda biso en ce moment là na profiter na remercier ba tout ba soutenir Carvé chinois là je vois directement mon sponsor officiel Jofa Cargo Freight Express les transitaires internationaux depuis la Chine merci beaucoup à cabinet cosmétique Caprice d'été Kinshasa avec la patronne Jemima Bokota moi Sinzambe moi ça Pembe sans doute à Santache depuis Montréal pourquoi pas à ma tante chérie jolie Maya la Massango Foire depuis Paris Chama Bwana Prince Bandal Fiston Sol Mawin l'étoile d'Asie Mukonza 4 continents pourquoi pas aussi à GM Fashion Design Babi Consomo Congolais tout consommer la marque GM Fashion il y a la patronne j'ai tout mettre à la mignonne voilà pour comprendre que chinois on a talibanga Chinois Balboso to yambo na kati ya concept j'espère non la deuxième fois moi mo gentil moi mbote na bato nyoso balingaka parce que na biki na kati ya Concept TV to lingaka bato tellement belé moi mbote na bango moi mo gentil pour kende to kota vraiment na belle liso na biso donc merci beaucoup na ba patron ya Concept il y a Concept TV hein Concept Touch TV donc et mon anglais baba anglais mais baza un peu anglophone en bon Concept Touch TV donc beau s'abonner massivement donc awa maramba bien zali a to lobelaka tout sauf les bêtises na ba injure a to finga a to bara ne ba vérité tout ça la ba analyse na biso très classe ba analyse moi kitoko quoi Hervé chinois aux amoko ya balobeli ya mboka to ke na biso ka droit bimbala moko parce que to bi tous biso to bi mamio sozo les kana ba réseaux sociaux to mona ki kisinjora azaki pa wata tambisa ke partout le monde entier a mimi poto a mimi partout et senga ki keba ki ne ba sala ba tourner na bango et ba ko zonga Kinshasa to ko mona concert ya 4x4 beti après on a to ko mona kisinjora aleka ki na mo ba dire moko bo c'est peut ça ki wata te lelo kisinjora a otambola susu na wata te mais après to yo mona susu kisinjora a komi ko critiquer wata a komi ko koloba n'importe quoi pour na kombo ya muto ya mema ki na poto et donc yo analyste to mona marambo nyonso to bi ke wata ne mutamima kisinjora na poto tu peux dire quoi donc l'ingratitude est incondamnable donc mon iba kisinjora baba morobo ba combattre déjà wata dès le début il y a la team wata biso nyonso to yebi comment wata a été humilié na ba injure pa ya kisinjora mais wata aza papa moko jeune moko grand frère moko mutema malamu akoko kangela mutuka et na mutema te surtout arrivé à petit frère na biso prince baba bien la kata la team on dirait yango nde et créer kande vraiment ba problème pa ya kisinjora comment ça ya refinga héritier en tout moment faire des émissions pour injurer héritier za na sida héritier boy azora mona na bango po petit na prince azara pa kisinjora na les majeurs na orchestre kisinjora kolongwa na enda ya na la team donc wata kipa makambo wana te wata tali antaki mwana wengi bige musique ki ndara bongo soki muta longwe place mo ba place na ba finga kaka le lo petcho na za soupe na
héritier te tomona ki biso tout Kiss Njora ndenge akoma ekokomisa héritier ti héritier ekomema epoto lelo Kiss Njora sera zui chance ya kotambola ba payer belé à Europe c'est grâce à héritier Watanabe Kiss Njora dans la quartier latin ba mema pour toté aya na BCBG ba mema pour toté ñu ba te papa chéri azali na capacité na possibilité à meme pour toté mais ba mema pour toté aye pa ya fali akumisa fali secret fali miliki fali boy agenda pour toté mais pas héritier aye pas même une année Kiss Njora kepoto oyebi ba ebonyo babundi na héritier na orchestre wana ba Dadi Mola ba Kembina Wata ba masanga ba Francis Dibaya malgré tout ba repêcha qui na souka na Turquie comprendre ba otoyoka ba fille ya papa ba Carmel Odia baza bato pe ba mérita qui peut kokena héritier mais ba kete Kiss Njora aye akei biso tout monaki ndinga kata ba t-shirt na ba Bruxelles na moni bambuma Watalie ya leli na moni bambuma na moni Watalie tout monde na Tour Eiffel akata ba nini t-shirt Watalie amoni Tour Eiffel apesa mabela bakoko bisou tout monde yake na Espagne abina t-shirt na latina somango na coin avenue Cristiano no fanda na Espagne na Madrid mais lelo ekomi wata mutu mabe pour toi ya bien ba memi était pour toi bien abi poto o wata memaki wana eza poto bien te amoni on kutu likoli poto bien te na ndenge ni c'était prévu à que directement Espagne wata sukisi wata lakisi que non ba mama au Château Rouge ba no kanela wana ba sale lo côté ba memi na France na se Tour Eiffel aganga wata les poto ya bi poto na France na Belgique na France na Belgique akenda gite ma getu na France ou melekte ya Belgique ou melekte ba na Espagne mais retour na ba go beta ba ko répéter na chez Jonga pour na Turquie et à France te parce que ya linga pour tongo ba memendeni moi le roi ba Kiss Njora ba benga pardon ingrate bon il na habité na ba ingrate to ingrat pour na moi ba sens mo moi c'est mo bali na ba asa moi ça za mabele abia za na mobali abia moi si sigo soit moi si ingana osente Hervé chinois yo ke osente Kiss Njora e banande no mo asa moi si na osente na mobali na ya to ça une émission alula plan na ngai amonango en pleine émission alula plan na nga ba image ça réalisateur en so fenek mo compte na tinelo image wana au côté sango na donc abima salanga chinois noir donc fali mais ya moins de ce ya beau donc cela veut dire ngali qui fali na beauté na habité wana c'est le Kiss Njora tu comprends mais le Kiss Njora comme fin héritier le Kiss Njora comme fin héritier oh papa na biso abota aigle papa na bango abota moano le héritier comme moano pas tozo koma place wana yebisa tongu Kiss Njora comme le ko finga wata ke luata comme moano lelo papa na bango allié papa na bango abota aigle au moins Kiss Njora linga sko ko tanisco c'est comme ça ni sur ko ta rancune moro entre Kofi et héritier donc fali na héritier moi makamona oloba Dorcas tout monde a ebi makamona oloba au moins ba Kiss Njora wana ba Kiss Njora baba tout monde a comme Luka aya ko zongisa confiance na ye pa ya Kofi na minute Kofi na zu Kiss Njora te on comprend le la komi ko kumisa Kiss nani ko fiolo mide ke non papa na biso akabela papa na bango bilamba papa na bango kabila papa viensone ba Kofi lo mide c'est bilamba so viensone lata ona Kofi mutaso kabila bilamba ngwa ndeni o Kofi lataka oyo ni oyo wera olata ba pantalon wera d'abord wera lata blouse ta pantalon ta bilamba ko fela tane za mama mia solo wana faut tuna ba merveille rambono ba Kiss Njora nde ba yeba on comprend wera lata ba blouse te wera lata ba jean lata ba semble ba veste wera lata trop classe lata et bleu ba japonais te on comprend je note que normal est-ce que c'est important pendant que Kiss Njora na minute so ba no sala ba comparaison là parce que place au sinon ba place au zalaka ba memo poto te mais koko mwana ya moto yo komo finga wana amemi yo poto koko mélanger ma
erreur autour yo ezaka ba erreur kaka o ba boss live basali nga pona nga na mona ngo erreur obengi ngo erreur oui nga na mona ngo erreur ndenge Kisinjora wana fingela héritier lelo aye pembe héritier memi poto donc na mona ngo za ba erreur po ba Kisinjora ce sont déjà rabato yo sura ke place mo bosalele babolamu erreur longwana abando kritika bosoni babolamu wana ko mo finga ngo on comprend ko mo finga ngo o mo ba Kisinjora ba batu mo boye balwa ba rena on comprend balwa ba rena anoze la fromage na monora corbeau akosu corbeau po azwa funi fromage wana yango loko Kisinjora no luka vina ye asuka kaka na bangola asuka na ba likasi na ba Rwanda esika ba mimena ba orchestre ba Rwanda bandoki na ba poto ba Rwanda wana on comprend wata ya memi poto ya poto vraiment poto ya poto pas si tourner te ba bifaki ba kende États-Unis soit disant héritier a du passeport na a publié ngo ce qui a botolé passeport ba bilo mo on a passeport de service ye mo lobi ke azai na des passeports balongo lepe na ngam ya passeport de service balongo lepe na ngam mutu mo roza jamais na des passeports on comprend balongo lepe ngambu d'autres pas ba ko kango na des passeports mama be on comprend moni ba Kisinjora confiance au monde l'occasion n'a pas Kofi. Moi je ne pense pas que Kofi Olomide soit Kisinjora. Moi je ne pense pas. Pour na minute Kofi Olomide na héritier Watanabe na même moral, bana problème té. Nalanda ki basa na problème. Nalanda merveille rambo pe alobi loko yo toloba. Parce que yesko a commis ko créer conflit entre Wata na Kofi Olomide. On comprend et simba langote. Ce qui est flatté Kofi Olomide a de nous flatter na banenye na ye. Ye croyait que ne Kofi memaki ba killer na ba prince na poto ko faire au meme pe na poto. Pour ya ba no finir les sous. Wata meme na poto a finga iko fixe. Pas même à 5 mois a finga iko filé. Là comme papa na biso bota aigle. Papa na bango bota moano. Muta meme na poto loko mo benye moano. Kisinjora mona bola mute na vina ye. Kisinjora mona bola mute na vina ye wana elobi bongo Hervé Chino to zaka quand même ingratitude condamnable. Hervé Chino to moni bakali na Kofi Olomide na poto bazo sekra babi bo moni baje to sala kibino bo moni to zubino donc koki mande baloba bakali kima wana kimara na ete zaka na baje na bango. Ngana ebisa bino ke non le quadre corps man monsieur l'ambassadeur Yemoko mutatika ba petit na ye nga sano ke yemo mutatika bo mona te dérangeant nango ko fité et dérangeant na bango ni et dérangeant nango ko fité asala émission na ba ndeko na biso nani o akitambo nani o akadogo ya na ba afdelo journaliste akadogo ya ba afdel o tenko wala ayaka na bakadogo oui ayaka na bakadogo mutakomisa journaliste c'est pas tu refi ndo timola zelo na maya makelele na kitambona na bandal sikaboy ano timola zelo pas tu refi au katsa maya makelele na bandal alors qu'il n'est pas venu son honorable kala sera fungola chaîne ni na kitambona alors là né y a pas cho isimbi sanga micro y a pas cho na couper mo ekata na salité mais les lopo bimi pe chronifoiti ko fi bien ya lata yebolata ya mutauta poto ni ba chemise amino ndeba teka ba 200 francs la gambela ebolata ko so biki lelo ebolata te ba chemise gilelo te ba chemise ba ba chemise ba mawanga sana zara lokola te ba manga te ba mawanga sa ozaro oyebi ba tisa uniforme tonata ba pantalon mawanga sa ba tisimo ba il faut ba uniforme ton ndola ta ezaba deux sortes o ngela na moya so te faire les moto makase ziki et ba jara ba chemise ya mwana na kadogo la ta wana a diembela kombo papa chéri piano donc ba chemise la ta ya wana yebola ta ba ta chef fenek mokonza te mana lati ba ta lati fenek ata ba matran fenek mokonza ba matran ana 36 matran parce qu'on a minute a commis na 15e matran on comprend voilà toujours la lisolo l'histoire et ça la mindenge nini parce que pourquoi ça besoin pourquoi qui va kimiter mais pourquoi ça fait ça qui ton wana nyon surtout ba
basa ba analyse biso so sala ba analyse ba yo kiti biso soni ba journaliste nzo exact non ba ji Kofi n'avait pas droit ya koloba on comprend Kofi n'avait pas droit ya koloba somoni bana mai basala bana mai una mingi ça n'a prince bakali basala ba makambo kuna c'est par rapport à actualité ba misala lisu ba kemboka mo sika fo ba misala pe on comprend ba nenga ba kin bazela moi ba makambo ba ke kuna pe faut créer pe lo mobe actualité ba laisse pa internet ne la baronne aller sur internet bon ba zepe na posa miti ba laisse pa internet ba laisse pa internet c'est normal mais qui sinjo a traité bakali moi na mabe mais ce qu'on a minute au monte que c'est comme si bakala ko moi malam qui sinjo kanda ko moi mabe tiens c'est moi c'est nazara jalouse Azara jalouse. Bon? Oui, ah maman na jalouse. Oui, ah jalouse. Boy ba yana bo c'est deuxième mois na kalaté. Hervé tika bo yo kango yo ko bo tadi ko. Aga moi si. Ah moi si. Bon ba mère ba zora ba buchu. Eh. Ah moi si. Voilà, toujours continuer kaka, toujours continuer malembe. Prince Babia Lelo na best of the best. Tu peux dire quoi? Félicitations. Te soutenir et à petit nabiso bandal. À petit nabiso to kimina ba internet tout tala ba ranking ya ba tata moi si na maman na été. Ko to soutenir et to voter kaka et ça la ma bien. Pour ça pe ndenge ndeko na biso machine à remporter rapeni nwana pour ndenge ko biso machine kombo kimina azora pe best of the best wana oimba 500 nzemba 500 ndeko na biso gez mawete ndenge emportera to zaina posa te ekenara ba est tout yano kinenge est-ce que vraiment de bon monde les assure Karozo yango ni on a 5 ans là ba ba voter massivement pour tout remporter en les sous pour la deuxième fois ndenge ndeko na biso gez mawete remportera on comprend ekenara ba est ba côté kuna ba koluezi ba côté kuna te on va biso dans la posa tout remporter pe sur loko wana et ça lave bien awana ndinga kin pour ba jeune talent petit nabiso prince c'est un bon artiste notable erreur prestée et ça langa ma bien et ça ebisanga ba short d'épaule na la ndeki miso moko boya ndeko na biso fenek mokonzi ayambaki ndeko na biso mususu komboni na Jubek ayambaki de Jubek alobi ke prince Babi faut kata ba lien kota papa lien kota maman babiloko ba parents na wana basalaki ekoki pe ko rattraper lelo et salaki a ressorti soko kata ba lien nza même ta kata ba lien wana ye prince wana pouvoir wana te ba lien les ablo amulili faut koluka mabondeli ba passer makasa mboka o basa mbakata ba lien moi je ne pense pas parce que je ne suis pas de leur famille et puis na ça muto amona raba mamolimo te pona ba kazana ba lien ma parole d'honneur et que pour soutenir à moi na mai to voter pour lobby na ye ça la fait bien pour c'est un artiste talentueux plutôt on comprend donc bah net mon éléphant donc mon star a star on comprend prince a mon star a star tu vois la pose prince a émergé bien pour sa papa comment la prince comment directement notre rêve donc à chaud européen on comprend. Voilà, joyeux anniversaire à toi Babi Jenny Ngoyi abotami lelo que du bonheur nzambalo la oksa pour sa motema na yo hein Babi lelo nde lelo ça va inda ça va ndendende lelo na yambi Hervé chinois na deux casquettes tozane lokola analyste parce que pe aza confrère nga mais azala pe er moko kota batama boke on er mo parce que to betane mo lisolo mo muke batama boke Hervé chinois azala voilà azala donc aza chauve
chauve-souris. Voilà Hervé Chinois Tomoni Caleb na dinana et qui mateko et qui te zongilo na yo kabalo ba ke dinana libala na eza danger. Tomona ki président Caleb atena ki ba propos moko boye pour na dinana. Est-ce que tant que président Marambo président Caleb aloba ki eza malamu to eza mabe tant que yo pe mobali. Mais président Betka histoire elle est passée pour président ba traiter kaye président Bimarana ba kuna ba na actrice Betka comme les passé question au ba tuna ki pas confort na biso ado yuwe abino soki abimana ba théâtre ezaka abimana dinana ndazara mwasi na ye avant kutu dinana aya théâtre basila naka nde aye mema pe dinana na théâtre nde ba ya ki kunzonga na mambo simbite et simbite vide sikoyo batu ba commission mabe o wapi ba commission mabe parce que babilo comme sous même soko ko loba na télévision parce que dinana pe siko ana passé na azaïwa il a passé na bango dinana minto azana prison même ça mobali na déjà ce qu'on a minto créer pe problème na mobali na ezali gamo créer problème te président Betty lisolo les passé eza nini ezo les actualité eza lisolo les passé ça fait déjà plus de 5 ans au maram déjà les cas ya marambo eza marambo kala parce que les maleke est-ce que ça obligatoire peut-être nenge dinana ayaki na feti akuti Caleb na moi sine pour Caleb pas marié on comprend après marié autoba la moi sine ba kala pété donc c'est ça important faut après ça ba ngombo to beta ba kara parce que problème de ce que banzon babi après ça qui Caleb mbote ba komi ko kozong c'est so ba vidéo wana aleka ki moi si après si Caleb mbote après si moi si mbote de yango choqué Caleb yango c'est Caleb abima na télévision a ko bisa ba bilo ko nyonso c'est que di nananda sele ki bombanda Caleb nda sali malamu di nananda mtase kasi yende mtabanza sele ki bombanda est-ce que ezalaki elo mo de geleka e mo mtafana moi c'est au tu ko balaye officieusement on comprend au tu balaye mais e moni que non européen mutu moko mboto pesa mo soit pesa mboto soit pesa ba mboto to leki et pone tsinga mutu wa Fenech par exemple si on a rando na Fenech ne ba fani na Elvis boy na miso bato na pesa Elvis mboto na sauter fait il soit les vie plutôt et na pesa les vie mboto na sauter Fenech et au moto na humilier Fenech na miso bato soit na beti ba mbale kara na leki soit na pesa ba mbale mbote so il levé au CPLAP na kara na te na web c'est en tout cas mutu zagi na e to solo la te moya pour ça na pe mbini wana ezaki te pour ebota ba makelele te président Caleb a lobby o eza réel o eza réalité c'est la vérité abimisi vérité na monoko na ye ce n'est pas dit que non yango nde elukela mutu problème na soki na ki fiançailles na to na libala na été pour dire na balité comprends na balité masa mutu azana mutu vivara na yango te mutu créer problème wana bolo ba créer problème pour président Caleb alobi ngo na TV batu bana ko murmurer ko nyonga ko tonga ya mupanzi Caleb ba bimaka na dinana toi tu penses que dinana atene no bimana Caleb mupanzi en face na mobilité moi on baba lioté et to benga base et moi ça ndumba et on baba lioté et moi ça ndumba et ça raté o ya ki ko bula te mana ba kwente moi baba liono to za ndumba na moi peut-être moi na moi to rosa na yo na pourquoi na ozato za na Fenech et boka bana Fenech msuba 19h kuna okutani na bobimbwa okabana bobimbwa ba 20h kuna okutani na Kingandi ngana obwaka ba mabanga na ngande na zobwaka ya ba mabanga na ngana obwaka on comprend to botango problème te président Caleb a éclaircir batou na ndenge ba soupçon et bimaka parce que nga Xil c'est ma grande sœur nga na 8 ans on voyagé même na Xil malgré tout ça fait 2 ans oyo toujours zala sous-souté mais même on s'écrit, on s'appelle. On comprend. N'engé ba soupçon et bima qui est Xil
abimaka na président Caleb nga na olobango c'est faux et archi faux. Non, nazinga par na été ngai na robot yango c'est faux et archi faux. Président Caleb abimaka na exilté car exilté celui qui a exilté baba président Caleb abimaka na sila président Caleb abimaka na boy président Caleb abimaka na mutu boy yemoka munne akuyemoka munne ayebisa so baba vérité nde auti ko lobango pa do yu na Congo mokili keno mutu soki abima na mwasi na théâtre eza binana bino bomoni mabe wapi. Mais chinois il est vrai ou faux dans le monde de théâtre qui est hypocrisie dans ma casse parce que tout le monde qui si la aleka qui une émission à lobby qui na monde ami longo la quitté à loba qui na théâtre bisonnion sur ba théâtre tout ça ba hypocrite mais tout le monde est créé problème ma casse peut entre si la na belle vie ba rancune ezoko la kaka pourquoi na monde na biso hypocrisie eza makasi c'est vrai. Torozala ne na Fenech na roji mpanzi Fenech na solisakete Fenech akabakate Fenech boye mais on a na kutani na Alain de BCBG tona Alex Ngando na beti sola Fenech na mabe mais on a kutana na Fenech to solo li ba makamususu biso tout ba hypocrite makamu ya guerre soi-disant guerre ya sila na Belleville ngana yebi angote ngana yebi sila na Belleville ce sont deux sœurs o babimi na libumu moko na papa moko maman moko o papa eza Brisé Lombe maman eza groupe Simba nde bazara pe na Ursule Pechanga on comprend oyo nde eboti bango soki lelo oyo SB écriama SBTV on a so écriama c'est pour na belle vie aussi là alors jouer na Bella belle vie m'tebisa sila asa la chaîne biso nyo suto yebi sila abara SB marraine nango eza Belleville TV ba guerre na bango wana taliban ya bango esika bakutanaka esika babebanela ngai na yo tozalaka te eloko yoboma eza ba entourage moni ba entourage bazaka na ba sœur na biso wana ba moni ba bomisa ba sœur na biso ndeni entourage nyon se bomisa biso ba bureau tozolwa ba bureau otozwaka na wiki bato bazaka na Belleville bato bazaka na sila ba benga ba mams ba mère ba la patrona ba on ba yotsa ba biso disons na ba fan mais il y a d'autres fans pour toi ba catégorie ba fan il y a d'autres fans à msuba na conversation bo epena ba liberté mais il y a d'autres fans qui ba rapproche na ba leader ba fan so approche na ba leader comprendre donc to rotara ba fan nyoso en général te on et on moninga na suki kaka na ba bureau ne ba bomisa biso et ba bureau ba tumususu na tanga ba komona bango te soki o solo la na la patron na bango moi monsieur ba kani bilongi ba vimbani la patron na tout ani c'est libéré na chinois moi $20 mon roi libéré na onyonga onembo ngoti na poche na ye bango nde ba so bomela so ba serre na so ba leader na biso ya ba chaîne wana o ngana ebi sila na Belleville ba problème te il y a pas long ta na auto mona bango na film mo na été ce film nani il y a pas longtemps malgré tout ba semblé zala mais il y a pas longtemps na auto mona bango mi balé ba temi ba uto ki ne fait sous kinga kati on comprend il y a pas longtemps on comprend oyo serre na sila bisala lobby tu as hypocrite là il a raison biso tout est hypocrite tout ça il a hypocrisie entre biso na biso
si la rose hypocrite na ndenge na ye belle vie rose hypocrite na ndenge na ye na miso ba bongi bosa loko la bosolo la mais mupanzi yango na fait sa grande sœur nga exi pechanga ndé pas boya kana ici la miso ba to bito za ba hypocrite mais c'était pas est-ce que c'était le bon moment où ils qui place moi malam si la quoi c'est la quoi ça le loko sala wana pas si là parce que biso to bi que irsi na si la sont des vraies sœurs yoka ce sont des vraies sœurs so il y en a les qui kutu bazo kabwana so ba mapasa ku ba o kabwana bongo bango baba ndé côté ba kutena nzala musala yo ozoki nota musa mutu sa sango ke mutu wana za mabe kutu to solo la kate na miso ba tu nesko nyo pesa mwana mama pesa mbote yango irsi za ne clair ya tout ce que ça la hypocrisie to solo la te yande monanga to solo la te c'est to solo la te to tika ndo sala la hypocrisie nde yango nde bo mabiso kana sima hypocrisie na okotela muninga pelo wa mabe kana sima hypocrisie na bakotela pelo wa mabe to tika hypocrisie c'est to solo la te c'est to solo la ka on comprend ton nga elo na te ya ba collègue na biso théâtre to tika nde hypocrisie yango bo moi poison za makasi to tika nde hypocrisie plutôt to tika pe ki songi soki belle via benyo que tourner na film na ye kende na film asila okebeta ba masolo obo solo la ki kota belle vie okebeta kota sila uta pas sila oye kota belle vie obeti ba masolo yangwana ezobo mabiso très bien totika hypocrisie soko monique okota point na yo au joueur à sous na belarte au lobby soko okota point na yo au joueur sous na SBT au lobby soko okota point na yo au joueur sous pas genre vite pas kingante au lobby yango to koma na ba kenga mo fandi na batu boye comment boye mais la même masanga na mulanto na vers mo lugo mais la ba canette po obi net ko se déplacer na ngomba moko bibi po ko kine mba moko to mo somba ba thermos so ba biloko so no zubi no to ba na ka se déplacer na ngomba moko on comprend likolo ya hypocrisie likolo ya kisongi likolo pe ya kokumisa ka mère olekiye ezobomela biso musala voilà wana ezobomela bino vraiment musala to komi na biso na suka chinois bato balandi biso baboni na biso ya Concept Touch TV ba retenir ni na passage na yo awa na makambo kisinjora na makambo mino bata théâtre moi liloba suka et puis moi mbote na yo moi numéro de téléphone to kende moi rapide donc bandeko to balandi biso na Concept Touch TV donc ba retenir kaka héritier watana ba na problème ba tout héritier watana ba papa social ebo solo la ebo fa na bato mais qui sinjora tika ki ingratitude muta memio quelque part est-ce que au canarate amsusu yo moko obisa mbongo koma wana faut ko pesa mais c'est ko fouter na monnaie de songe comprendre qui sinjora tika ingratitude soko flatter papa na biso Koffi Olomide mais c'est l'ambassadeur flatter na ndenge na yo sika ko luka ko sa conflit entre monsieur l'ambassadeur qui a culture na monsieur l'ambassadeur à tourisme bango ba ambassadeur te kana ça l'émission na zoya déjà na za pembe na za kasavubu bango ba ambassadeur on comprend tout tika kokoti sa bango na ba conflit nanga ba susu na bandeko na biso ba théâtre tout tika hypocrisie ma be na sima hypocrisie no côté la muninga poison na sima hypocrisie na pe yope ba côté la pour zo profit tout tika ba leader ba chaîne wana to ba leader ba film ba zala l'aise tout tika memela bango ki songi tout tika la kokumisa bango za danger oleki kingani za mabe merci beaucoup mbote na yo mbote na ngami na ma tante chérie jolie mala masanga fois libanga kayoza ka toujours la ipono beta GD6 mtakomisa nga teti na ndinga kisasa yo na jolie mayala c'est beau mon tonton play toujours soin toujours propre soin taïbo c'est grâce à elle merci beaucoup à mon grand frère Fiston Sol Mawin l'étoile d'Asie nous comptons 4 continents merci à mon grand frère Chicha Mabwana Prince Abandal papa yo Jimbula Bilamba na Paris ça bango toujours mal à l'aise na Paris wana Nzamba Bilamba Mbula Bilamba il passe à Percy Mabwana papa d'histoire pourquoi pas à GM Fashion Design babi consomo congolais la marque GM Fashion Design est disponible pour na batonyo sous avec la patronne
j'ai tout mis à la patronne, la mignonne. Merci beaucoup à cabinet cosmétique Caprice d'été Kinshasa avec la patronne. J'ai mis beaucoup à moi, c'est une moi ça permet sans doute à 100 tâches depuis Montréal. Moi solo la bien, Kolikana, ça solo la bien. À vivre Kitoko Kolikana, vivre frais, play Kolikana, PlayStation. Merci beaucoup à mon vieux Daddy Mabaya depuis la Chine, noté ma Pamela Arija, dans quelques heures, qui est déjà, venanga à verser d'autres naïs pour la mère Nabiso Pamela Arija. Donc félicitations à Bino, les 6 heures à Toroïne, à Salwana. Merci aussi à Dorcas Louemba, la mère des 4 et à partir de Samba depuis Paris. Pourquoi pas à Dorsiana, Madoumoun, à Dorsia Cœur. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi Hervé Chinois Nandenge aussi Konzima vraiment na yamba na kati ya Concept Touch TV. J'ai dit encore un grand merci à Fenek Nasima Bilili na pesimbo te na bino studio linganga Lexi toujours pene mbote na yango wana donc babi Alex mbote na bino en tout cas équipe mobimba ya Concept Touch TV na pesibino mbote en tout cas bo continuer à s'abonner bo partager la émission bo commentaka yango esala ke musa na biso ekende liboso yango esala ki biso to kola to baba remarque koto na tambola mabe koto na lobe mabe musala ezovimba kaka. Je dis un grand merci à papa et maman babi couple Milandu toujours babi couple moto Cosmacas o ba pesa mo la popi ya munene autre Madison Sambombo espace pona vanda rabuta la vraiment la manda kuna bino espace o kitoko neta o ba yambara biso vraiment kitoko so za posa o lia kitoko o mela kitoko o za la à l'aise place moro au moni place to ça émission neta food et ça bongo na bandal kimbondo babi acoustique 10 match peut répéter kawana chaque jeudi ceux qui osent pour ça oyo la bonne musique il y a chaque jeudi na neta food oyo ka vraiment acoustique 10 match babi musique yende makambo na lobaka ke onyo soza pour ça libanga akomela ngai na benga na ko boire libanga pe na ndingo lingela parce que libanga ba sololela ngo biso to vivre ne bongo ceux qui nzamba zongi te to kuta na prochainement bisous bye.